Agence 16, la vidéo, vas-y, notre animation. Les Congolais, voici votre agence. Avec ingénieur Tonton Mwinga 16 mm. Papa, na Kevin, Agence 16, j'étais un Mila, Bazako, Katesa, Kokola, toujours imité mais jamais égal. 16 mm. 16 mm. 16 mm. 16 mm. Réalisation, clip vidéo, théâtre et cinéma, publicité, documentaire, magazine, reportage mariage, reportage d'aide et émission. 16 mm. 16 mm. N'ayez aucune pensée de haine contre un ami. Mais n'hésite pas à le réprimander. Donc, kolingate ozala makanisi ya mabe et pas ya moninga nani. Mais na mabe o ya sali ko panze sango te, mais yo kende ko sunga ye po asonga na nzela ya malamu. Afin de ne pas vous charger d'un péché. Na bongo boko sala bato boton sami na masumu te. À son égard, ne vous vengez pas. Oh, le la salinga boy, nakola kisayi. Maman muso beti mona na ye. Aye pe na désordre et pas na yo maman moboti. Non, oya asalo mabe atonga ki oyoki. Na o me maman ba on conseil pour tous les jours. Yo pe obandi ko tonga to ko fina. Moi ni kamoko muto asali ya moke. Obandi ko panza sango. Oya sali nga boye. Oya lobi na nga boye. Surtout ce ko sali mutu malamu. Moni mokili eh. Kolingaka. Ce ko sali mutu malamu pa futali. Mutu azako kelela. Osungiye mama eh. Zwata 1000 francs banda ko teka awa. Parce que mutu wana lokola peso 1000 francs banda ko teka, ya ndo banda ko adoreye. Onyo banda ko kumba melaye. Soko soko adoreye to soko mamelete envoyer ça ba. Maman na c'est ingrate. Na pesa ke 10 000 francs banda ko teka. Mais ata merci pas ba pesa ndalité. Merci noko so pa nzambe to pa ya mutu wana. Yo tango yo kaka posa ko sungoke na woso tiki sanité na yo. Osenga ose merci. Aso ya mlo mi kumba solo. Mais yo sadisi mutu. Okomi koloba n'importe quelle place. Na salisa ye, na pesa ye. Soki ngatenda sa boyete. Ah, papa, ah maman. Yo yebi soki na 35 ans, soki 50 ans. Bon kolongwa na 0 année. Tia comme na 35 ans. Azara bobo ipona yo. Kosa na koye boyo. Osali seka na dejo komi ko panta sango. Wana bato lokuta, basali ya mabe, bato na lolendo. Pe ba kotika la ko so lifute panza mi pungu te. Soki nga na salisi mutu. Lokola nzamba bito lingana. Tango na salisi mutu. Eza lokola na salisi. Ponzamba bina soye lokola ngai. Sikoyo ngai moko soki na misobele lamba na milesi. Na obasu merci wa sambulu. Soki na sobi merci wa sambulu na ndiko mpata wa sambulu. Na lati si nzoto ne asenga merci te ngamo na milobela. Boponi na muninga na komilobela bongo. Mokili. Zela, merci na pas nzambi pungu tole. C'est pas du ko sali malamu pa na ye. OK koto ngai muna sala ke moni lamba lati wana. Ngam na sombela ki. Ngam na pesa ki. Soki ngai te ndetala. Anga sambela nzambe lamba la tala fecho. Wana mutu madunga. Oto pesi mutu nda. Opesi mutu bomengo. Ko landela tekra ya peso merci. Yo so sali sa oyo. Yo poso so nzela ka ya ba. Posa ni sa oyo. Tout est babilo kowana. Tout est babilo kowana. Donc, Nzambi Pungu alingi toto saye. Tout ça la vengeance idée. Na mabe basali biso. Ne vous vengez pas et ne gardez pas de rancune contre vos compatriotes. Konsomo kanote ya kosomsa mabe dikola mabe.
Pe ko kanga motema te po na moninga. Que ya sala kanga boye, ya sala nga boye, na kolobise te, na koyoka na yete, na koninga na yete, soko sali bongo na nzambe sali nini, bokabwana. Conseil pour tous les jours. Tozo même ngombango comme conseil pour tous les jours. Chacun de vous doit aimer son prochain comme lui-même. Moko na moko kati na biso to lingana ndeke toza mo komini. Soki nga na wuto violé, na komipanda sango na wuto violé mwana bata 10 ans. Maintenant, il y a papa moka violé. Ah, oui, papa Mouinga. A violé qui? Où est le monde de coup? Pour ne pas ça. Mais il y a pas violé, le cas mon a été au bon bama. Tout ça, on a mis à l'élie, ou à nater. Donc, on a un conseil pour tous les jours. Donc, il y a moi, Lisungi Mouké, à maté, il pour comprendre. Ndenge ya kolibate la dimension na mibeko na nzambe na mwa muke ya conseil tozwi na mate ya auto swaki boyokaki na kata serment si vous ne tenez pas le serment de bien agir désormais envers moi nzambe pour mabiso tozwi mokano te ya kosala oyo ya lingaka tolongwa na kobelela ye na bapasi na bitumba no luka banganga kisi na ba docteur soko moni okoyi mohungu ya ba médecin yeba ke ozana problème na nzambe soko komi esclave ba médecin ya ba kisi ya ba tonga ozana problème na nzambe kungu tulele koloba te pourquoi zo souffrir boy moi ndo azala kamalamu moi ndo afinga ba tuté tata oya yibaka te poni na zo souffrir non na kati na molimo ne azana conflit na nzambe asala kaya kobombama na misu na bino bosomone malamu mais na kuku azali mutu ya makamuma mabe souffrance ezwaka batu pamba te su pasi moko te koko yela batu ya bose batu mabe nde batonya na bapasi comme correction oyo bapasi wana ezalaka mpona koreproche biso ozomona mutu azobela mais yoka kofinga alokokuna mama na yo ebe baba okufa okitufi ya mama na yo mozala maladi après na butu so nzambe na kokufa bosiko mutu andenge wana kufa te mpona yo mutu ozobela oza na mbete hôpital to na kati ya ndako mutu ekotala yo mpona kutala mosa yaki awa ata 5 so atikela linga te ya uta mosa aza na kindoki me yo ozobela mama kotonga oyo ezobuta wa lolenge na yango mpe bakokoti ye ezala bangwe nga naza na epreve ya likambo etandisa te mpo natungisami mingi nabukisami mingi mais nazongaka na makolo ya nzambe pungu tulele epai nazongaka soso mais so ekomi mela oyo tungula nano bako pakula oyo kelema mpa tata moko nayebi kuna seke okeba oza na problème na nzambe bongisa ezala bongo ok alors lelo mpona komibatela malamu tozomibatela na ntango ya mbula tozoka parapluie pour que somba funa quoi natanga moi parasoleil et to lagi na bandako to tchaka batoli pombola nini to kangi ba porte pour se protéger contre les voleurs les criminels et babiloko mususu mais ezali na moi sekele moko oyo pe biso to ko bibatela malamu ezali na kaka eloko ya pamba ya muke ce qui to kei na conseil pour tous les jours c'est na lobiango mais pona kokokisango nazongi lisusu moi esika wana muke na kati ya temi na biso oyo ya lelo protection spirituelle mpona komibatela kati na molimo nzoto oyo mpo ezala makasi nzoto oyo mpo ezala mpenza kolongono makambo nyonso ezala malamu ya kofanda kati na yo esengeli molimo ezala mpe malamu soki molimo ekomi na malade surtout maladie de péché yeba ke porte couverte efungwami mpo bangulu bakanaka yo à tout moment, va combattre les sans le savoir. À tout moment, va combattre les
Mais ce qu'on s'est dit prudent dans ma caméra de spiritualité, il peut pas nier ce moment sans amis pour voir Yambango, sans que tu saches. Au comment les comédiens au senti l'encan de Mouloka mon pépé, mais les qui? C'est ça. Protection spirituelle. Les enseignants de la religion ou de la doctrine judéo-chrétienne, bataille, oh il y a des judéo-chrétiens donc les chrétiens quand il y a Israël, il y a des chrétiens hier sur le Israël. Na ba judéo-chrétien, bazaliawa, pour ça que l'ensemble Israël peut continuer Yesu, oh il y a des catholiques qui va nous mettre la cabisso. Yango on a félicité Denis Lessia. Denis Lessia une émission na ya lobi boy. Biso to ko chola catholique te pour catholique ça maison mère. Pour Yesu to sambe la kamuta ila biso catholique. Félicitations na ye, mais nzambi ponga sungaye azwata directive ya koyeba nzambi pour tout ndalo mapena dikekwana et ko sala malamu mingi. Les enseignants de la religion ou de la doctrine judéo-chrétienne d'Afrique qu'il y a moyen de chasser les sorciers par des prières exotiques. Donc, oh, bah, ça semble là, Yesu, Yahweh, banani, bango, balobi, toko chasser diable. Na ba prière, na biso, prière exotique. Exotique qui vient du mot exorcisme. Ba bengo pratique religieuse dirigée contre les démons. Na détail nango. Donc, ezali spiritualité moko très élevée. Ya molili. Ce n'est pas dit qu'il y a un zab. Exorcisme. Oh, il y a des catholiques qui va s'aller là. Dans des détails, nous avons une pratique religieuse dirigée contre les démons. Exorcisme. Alors, les enseignants de la religion ou de la doctrine. Maman, calmez la maman Nazawa. Les enseignants de la religion ou de la doctrine judéo-chrétienne d'Afrique, qu'il y a moyen de chasser les sorciers par des prières exotiques. Mais l'esprit vivifiant du Père créateur de l'univers nous dit que l'âge fidèle et l'âge infidèle en Zambie pour nous, âge infidèle, voilà, diable, étaient tous des anges de lumière du créateur de l'univers. Baso bengana Satan. Au nom de Jésus, moto, bima. Ba bengani Satan à lundi. Tant ba côté prière. Ton yatie to fit qui si to ba qui diska di kawo. Ba Yesu sous prière à jeudi. Oh moto. To bengani mili mo Satan. To bengani ton yatie to lié. Donc lundi tant bo lié qui ango boni attaque. Et ku fa ki na ngote. Tant ba kesu dimanche. Oh moto. To tumba Satan. Oh kokate oh. Bino tumba qui est jeudi. À ce que nous sommes dimanche, on a ezali ba chantage. Donc on a ça ba toazo yemba ba toazo tchaba on a confiance moko illusoire. Autre bengi eliki a pamba. Non. Les enseignants de la religion ou de la doctrine judéo-chrétienne d'Afrique qu'il y a moyen de chasser les sorciers par des prières exotiques. Mais l'esprit vivifiant, ezali molimo ya bososoli. Ya nzambi pour nous. Mais l'esprit vivifiant du Père créateur de l'univers nous dit que l'ange fidèle est sali ba ange ya nzambe. Oh bah ça koto salibé. Et l'ange infidèle en nzambi pour nous. Ange infidèle est sali sorcier, diable. Étaient tous des anges de lumière du créateur de l'univers. Bah on mi balé ba ça ba ange ya nzambe. Mais pourquoi Yamabebe Azala? Tous deux sont condamnés à vivre ici sur terre. Bangomi balé bazali po bafana na mokili oyo. Sikozo benganaye bisika bikao ki yo salela ki yeza what? Osomo totina bisika bikauka. Bisika boka ekauka. Oyo nzamba sala ki yo salo sotina diable. Ezesika nini? C'est ça le problème. Maintenant, voilà que ça vient de Bachassa Kadia. Tous deux sont condamnés à vivre ici, sur terre. Car c'est là qu'ils sont été envoyés par lui-même, le créateur de l'univers. Parce que dans mon kilo, il y a beaucoup de gens pour me dire que
chacun avec une mission divine. Yé Kadian Pemba azana mission na yé. Ange Mwana Congo yebe azana mission na yé. Boy kana malaka. Bango nyos basana mission na bango kati na mokili. Mais les sorciers s'est détourné de la sienne. Mais bandoki babongo lina lolenge na bango batie oya bango ya sika pona ko détruire mokili. Mais nanzamba yebi binote bandoki. Nanzamba yebi yote. Nzamba yebi yote. Alors, chassez les diables sur la terre pour qu'ils puissent aller où? Chassez les diables sur la terre pour qu'ils puissent aller où? Nzamba Tchabango va vivre dans mokili. Oh, yoso benga na diable awa na mokili. Pour akende ko fandela yo what? Ah, voyez barater. Voilà butu surtout ma chrétien. Oh moto, mini mabe. Eh condamné. Soit au côté, yo ne bon problème ni pour y là yo. Pas au côté. Parce que mon livre m'a paix. Mon livre m'a paix. Akoya pa na yo koluka nini. Ngai na yepa mama oyo. Mama def sanga 5 sa ko ba desu. Def sanga nsombo. Def sanga be kola fufu. Na lambi après kolo nyongo ayeko senga mbongo na ye na komo kimai. Mama na bisoki na kutai na ye na liloko nyusu na mona ko boto pona ako kwangata meka awo ndina ko sala ye. Siko yo defe loko mututé. Bako boto loko na nzela. Yo yibe loko satana te. Soso apamba na nzela to sa komona bo. Ata soso ya yomoko. Aboti bana. Avant d'abord les 4 et 5. Yo que suis moi les mots ya soso. Ba osalomo. On va nous ressembler ensemble. Tala soso n'a pas même minimum. Soko tiki ya yelo. Moi, yé pas ça nous. Mais oui. Biloko bata sata no sotambola nango. Bilulela kindumba songi ki okolango masanga makamba mabe. Siko so benga na sata. Sata no tiko de. Yo tiki biloko leti. Ato kotizama ngomba zola dayo akona ndo pamba te mitala soko sana na ba rouge bongo te ngomba na komona rouge te siko yo poso ko lingi ngomba tiko ko sala ni olongole na mbobo aki ngomba tiki yo te mais yo oso continuer ko sala mabe oso sala masumu moso benga na satan bo masumu oso sala mabe oso sala biloko nani moso benga ye. Yo yebite. Oh te, na omela ka mboko pona lelo. Kasi soki yo bise suka. Yo botiki mabe nyoso ko na suka. Okomone lisusu? Eh. Ata bato ba dek sala dilo ba ko la sambra pa tutu ne ko sila. Yo mama so moni apoti. Yo be lisusu. Eh. Abo ko ko le ina so yaka. Ko ko na chaque jour. C'est pas mon colombo on est aussi là Yesu. Si tu as biloko ba sata na komoni lisusu te. Si vous savez la prière, n'a pas de lion. Ah boye. Parce qu'il y a pas. Qu'est-ce que ça passe? Ce qu'on ne peut pas me l'ayer bien, kamata biloko na ye nyonso salaka na bosala nini? Pesa ye biloko na ye. Oya landelaka yo ya ngwana. À côté na santé na yo. Akoma konyokola yo parce que yo sape na biloko aye soko baki biloko na toutes sortes de maladies ali venant du diable a on maladie na keno ezala bon chasser le diable sur la terre pour qu'il puisse aller où? Oui, l'esprit vivifiant nous dit qu'on peut anéantir cet esprit mauvais satanique. Mon livre ya se dit oui. Donc on dit que qu'on a dit ça pour calmer yango momuke. To pe ko silisa yango. Azala suna nguya ko manifester té. Par des grands exorcistes. Et il y a une force spirituelle très élevée. Abi ndenge ba exorciste to mona kati. Basango milima bezo bimela yo bazolando bakeba sali ba cérémonie, bakanjango na puissance na bango pe ya kindoki.
pour exorcisme ezali puissance kindoki oui na mokili bakanisi ke basali ba cérémonie ba kepa grammaire o kundo na porte nda pakola oyo lataka singoyo ba kokote nyonso na bosala ngote singaluke to kokoza la protection te ya loboko kokoza la protection te et loko kundi na porte nda kokoza la protection te ba prier oyo ya ba exorciste o basa ko sala wana oui momentanément ba kalimo ko bango na bango ba calmer esprit pour dire que oui basa ba ta solo or que esprit on se calmer pour ba yebi que tant ko manifester qui maka pa ba tunayi matiki yote azana ko na libela oui l'esprit vivifiant nous dit qu'on peut anéantir cet esprit mauvais entre parenthèses Satan le diable par des grands exorcistes ayant une force spirituelle très élevée. Mais comment se protéger contre cet esprit impur? Ndenge nini ko mi batela liboso na molimo wana ya mabe. Mais comment se protéger contre cet esprit impur? Ndenge nini ko mi batela liboso na molimo wana impur. O biso na famille na biso bakanga biso to balaka te to botaka te wa mibali kutu misala ezate soko tali biso passe mais soko tala na kati na bandeko no wana tala kati na yo moko po bakanga bino bo bala te bakanga bino bo bota te bokanga bino bo sala te bo swate comportement na bino ezalaka lolenge ni est-ce que vous mita ko changer basi lokola bilamba ko changer mibali lokola bilamba soki likambo ye famille na bino boyaka lokola banzoli po na menace siko bato bongo bozana biloko bata satana boko kangolama mais non soki bozana pour sa famille kangolama il faut que se libérer na maboko ya satana ko se libérer na maboko ya satana ko tika bizane nyonso oyo ezali condamnable pa ina nzambi kulutuleni pe ko pratiquer oyo ndimami na nzambi kulutuleni de satana oyo akanga mabala akanga bisengo ba avancement na bino akokoya akosasuna ya moko. Mais comment se protéger contre cet esprit impur? Les chercheurs scientifiques avaient mis sur pied un protecteur qu'on appelle moustiquaire. Ceci pour protéger l'homme contre les moustiques. Les chercheurs scientifiques batali apona ba pungungi ba moustique to ko se protéger contre ni basali moustiquaire ba benwa ti moustique olali ofiniki yango pona ngungia soyote oui bango basali en tant que ba chercheur scientifique donc ndenge basali soko belo lali ya solo aussi moustiquaire otie papa maman na biso vérité to kolala bien quelque chose makele na likolo mais à vous déranger au nzoto on va mukaba mbumate ba moustique parce que protection na bache et protection malade oui c'est vrai les chercheurs scientifiques avaient mis sur pied un protecteur qu'on appelle moustiquaire. Ceci pour protéger l'homme contre les moustiques. La protection spirituelle a aussi sa moustiquaire spirituelle. Donc, tant et aussi la protection spirituelle a aussi sa moustiquaire spirituelle qui est la sainteté. La sainteté. La sainteté, moto oyo azalise. Moto azo se soumettre à l'idée comme ça. Moto azo ko sala abou di prochaine. Obéissance aux autorités. Azo ko tosa mokolo ya losambo. Azo ko bimisa boso na munoko na ye. Lokuta pa na ennemi. Ezangama. Azo ko tabino pa mbindote na monoko na ye. Azo ko sala kaka oyo ndimami na sabe. Peko boya oyo pekisa mi na sabe. C'était le vrai protection. Yo ko chasser diable na prière. Mosa na biloko na ye. Oza na mwana soso na maboko. Mama soso so landa yo. Oza na ba shishi akopumbela kayo. OK ya na ndini suposa na mwana na ye. So kiti mwana ye soso atiki. Lolenge moko
vraie protection pour la biso batu ezali sainteté honnêteté nde yango wana lobi cesser de mal faire et apprenez que de faire que du bien parce que soki otiki kosala mabe otikali kaka na kosala malamu nde yango eza vraie protection bandoki ya famille ya quartier ya bangunia satan le diable akoya akokote ngai personnellement satan satan mutabimela satan s'il vous plaît si je mens sabi pour faire me punir satan mutabimela ngai mais lokola ngi na ndoko na yote ngai c'est ça. La protection spirituelle a aussi sa moustiquaire spirituelle qui est la sainteté. Comme nous sommes condamnés à vivre sur terre avec Satan le diable, nous devons nous protéger par des lois et principes spirituels que le Créateur de l'univers avait donné à chaque peuple par la témise de leurs ancêtres ou de leurs envoyés. Comme nous sommes condamnés à vivre sur terre avec Satan et diable. Yo so bengane kene musika bisike kawuki na tumbi yo moto wana prière ba bébé spirituel pe bandoki. Yo ko bengane wapi e presque yango. Comme nous sommes condamnés à vivre sur terre avec Satan et diable, nous devons protéger par des lois et principes spirituels que le Créateur de l'univers avait donné à chaque peuple par la prémisse de leurs ancêtres ou de leurs envoyés. Donc, Mibeko, Oyonsan, pour nous donner la PCP à Bakoko, Pena Batinda Minaye, Outako Kelamana Bisso, Bisso, ceux qui ont se protéger la diable, ton long et ton comme ça, le Pamba, Toto Samibeko Nsambe, Peto Sala Mokani Nzami Pungu, Toulé. Ah, on a fait protection, s'il vous plaît. Vraie protection. Batamasum, Basambela ka air no speak Ganga. Ah, papa baibake, Asako Sambela. Wana pena kati mama na saka mutalo sambo tata wana pena ka mutalo sambo butu to sokoyoka kolaka te tango nazalaka na sebo tata moko na sima na biso j'espère que bana bayebi ba mama luzolo bayebi tata wana tongo tena ke vendre la chembe obo benka agene cigarette agene na ba discussion ba kama musique na mais soto ko mta zero ala bandi lo sambo tikatre Kokanga ce qui tombe etani yona kena nganda azali ba aveugle tata wa zalaki aveugle sikona ba zero ala bandi ko le na panzambe pa congolais misu matondo mona akufa ya solo amungo yiki chaque zéro enza bisu boye boye nazaya yo tongo etana ke vandi la bakene la shimboki siko zéro abandi lo sang poza na biloko ya diable oya kangi yo misu empêcher yo ozo sala biloko ya diable pena mutu zo mondela nzambe okobika est-ce que vous comprenez ils ont akuta kufanga na kasaka atika la vende mo motilelo ozo mona mais tango zo ganga na lo sambo oyebi ke oyo son somme or que biso toza pona to sala orgueil na losambo te obanda koganga voisin yebaka eta oyo azobondela nzambe boye oyoki ntango ozobondela bongo bavoisin bayoka mposa tato ya mama oyo ezalaka boye olamusi bandoki or que ntango ozobondela nzambe ye aza fisiki te na mosika ozobenga ye po ayoka na se ya motema na yo mais avant kuma mobondela nzambe il faut mitala mon n'importe quel mutako ko kuma maté liboso nzambe moto akobondela nzambe azali moto azali honnête moto oyo asesumetaka na mibeko na ye ba principe na ye yo za na masumu yo salaka mabe yo tongaka osobondela nzambe nzambe ayoka yo non je ne crois pas soko za na posa nzambe ayoka yo
vraie protection yango oyo. Comment nous sommes, comme nous sommes condamnés à vivre sur terre avec Satan et le diable, nous devons nous protéger par des lois et principes spirituels que le Créateur de l'univers avait donnés à chaque peuple par l'entremise de leurs ancêtres ou de leurs envoyés. Na oya tinda na bakoko na batinda mini tozotina malelo la kisankango mibeko na ngai mokolo na ngai ya kopema biso nde tosalela ngo soko za kotosa ngo obomba mi diable akoluka otongo moi mpoka butu minui akotikalaka komona oti boyeba yango malamu. Alors biso ndenge tosali awa tokoki kosala oyo ezali sentiment bomoto na biso te. Oui, sentiment bomoto ezali na kolia madesu, na kolia fumbwa, na kolia poisson. Oui, wana ya ba sentiment bomoto po nzambe te moto alakisaka okelelo lia boyelobi lia bomo na kolata na sepene lambo na soba lokola na sokoli nalata elamba oyo eza kwa na yo. Mwasi mpe kobala mingi bazobala na shwa na bango yango baza kosouffrir otalika mwasi oyo nzoto yo na ndi nzoto or que mwasi ya moke ya molai ya monene ya mokuse bazali bobele ndenge moko nam na so ebisa bino verité kutu bamama minene mpa bamindele bakotula mindele babalaka basi ya mike siko congolais soko aza monene nde akomi siko komimona osomona ok yango te mwasi nyonso azali se ndenge moko ye eloko ekesenisi bino. Mwasi azali na bosembo na kati ya libala, azali na botosi na mibeko ya nzambe, aza kosala motano ya nzambe, mwasi malonga nde ye wana ye wana yo vimilanga lokola tatiere ozotosa nzambe ndenge nakomisa ye nga nakokumisa mwasi oyo atosaka nzambe et c'est ça, nakokumisa mobali oyo atosaka nzambe et c'est ça. Yango bomonaka mobali mosoko moni tala démarche lokola armoire mais moi mutu moko moke liboso ne wana liboso mais ce que mutu monene akomi nani garde ya mutu moke nani mwana mosala bango liba est-ce que vous comprenez là yango wana bachata ba mama to salela merci donc il est pour conclure matin ya ngai ya pesibino dès qu'on se retrouve les cas ndenge nzambe kumasa kolinga mpona kose protéger onga na kwakasute kotakani ba principe na mibeko ya nzambe amour du prochain point et trait ezala bongo nikola eza conclusion tolimitango wana tika mpe banzambe bongo ezala na bino bapapa bosunga ngai na nzembo oyo epesa nge esengo mingi mopepe Yeah!
Zambe yangu ya nyonso Dalanda itata wasambulwa na telemi liboso na kango na yo oyo batika kibandaku batika kibanzela pe misala na bango bayaki awa pona kobulisa ponso ndenge epesami na biso muta bakoko na biso na mokolo na lelo moto asala te moto ateka te ezali bobele mokolo ya kokumisa yo kosalela yo nde tala tongo etanaki batata ba mama bilenge pe bana oyo bagumbami tata basilaki kotambola kino koya awa kokumisa yo pe koyekola lolenge olingaka na yango wana na pesi yo matondi ya koleka na lolenge tobateli biso ne bandeli pe kino kokoma na suka yango tolingi kotelema kozonga na bandako kasi ya solo ntango ngai nafongolaka monoko mpona kolakisa kombo na yo bango batikaki banzela oyo bazalaki kosambela banzamba bikeko mpe ya bapaya bazongi na se ya makolo na yo nzambi bulubulendo kasi ntango nanu bayaki na nzela na yo te biso nyonso tozalaka nanu ya kobeba tozalaka ya kosumuka mpe bamisusu kobeba wana na kosumuka wana ekangama biso na nzoto tozokoka kobima kati na yango te nde tomonani te liboso na yo tozali sembo te tozali basumuki tozali na mabe tozali na yawuli solo tata nzambi pungu ndenge tosengaki bolimbisi na ebandeli tata naza neliki olimbisaki biso mpe na suka nasengi susu bolimbisi olimbisa biso pamba te tala ntango oyo na mosuni batalelaka bobele ngai wasambulwa kasi soki otiki ngai moko wasambulwa naza na eloko te nakoki kosala mpo na bango nazali na ntango misusu baza na Canada misusu baza na États-Unis misusu baza na France toto bakaki Europe to pe awa na Congo pe na Afrique na bitumba na malade balukaka bobele ngai wasambulwa ngai olakisa na nzete moko te likasa moko te lititi moko te mpona kosalisa bato pamba te wana ezali misala bato oyo bayekola banzete matiti oyo tozokobenga bamédecine traditionnelle to mpe bamédecine traditionnelle to mpe banani baoyo toza kobenga bango batradi praticien kasi ngai oyo yo tindaka mvuluski mbango kotelemisa ngai mvuluski mbango liboso ya bakoko na biso ezalaki bobele losambo mvuluski mbango liboso ya bamaladi ezalaki losambo liboso na bawai mpe na bakoka babikaki balamukaki na losambo nde ngai na telemi kobelela yo nzambi pungu oyo mvuluski mbango abelelaka liboso bakoko na biso nde bamaladi babikaka bakoka batelemaka bababa balobaka baveugle bamonaka mpe bawai balamukaka lolenge moko mpe na kati na ntango oyo baselaki kozwa ekimelo awa to bamikaba kopesa mbomoi na bango nyonso epai na yo konso bakendaka epai te mpona koya koyangana awa
solo bamisu basala maladi bamisusu basali na konyokama bamisusu basala etumba na kati na famille ya kindoki na tina misala na bango na tina mabala na bango na tina bomoi na bango pe bansoto eyambi bokono ezali kosangisa bango kinya solo tata wamba kumutulendo ngia ine kongo kalunga walungila babie babio tata kwa tulendo solo mingi to bima ndenge na senkine bandeli tokoya na pasi to bima na yango te tokoya na mikakatano to bima na yango te ndeta mona biso ko bele ma yango to ale noko ya kotikela otete to sako kende to kotikela kaka do yembo ko kumisa yo bongo na sima to limito kenda bandako na biso solo obatela biso la banzela to kokende ndele to lobaki to zala ko banga te soki de la pompe plus kimbango telemi tela bisa de la pompe plus kimbango pe bisimbi anzila baba tela biso la nzela to sako kende momekano zala te tentation zala te obatela biso to kokende na makolo na mutuka na nzela mai na nzela sam na nzela bangomba tika ba bisimbi anzila baba tela biso pe tele misantala po ya tuma no kimbango pamba te ni tantu baso kutulendo moko te ya kubungisa to konyoko la biso wana tozali kobima ntika ntango oyo babikisama baoyo bazali na malade mpe baswa nyonso esengo baoyo bazala na mikakatano na misala mpe ya koteka ofongola tata basapuluka mpe pesa kinya na kati na libota oyo basili kokanga na maboko ya badoki solo tata luvuvamu yenge eyala kati na biso na nkombo ya mfulusi mbango ezala bongo ezala bongo
Voilà bandeko balandi bouti kolanda wana ndenge balobaka kilt tozwa ngo mpona compréhension ya tout le monde kilt na kitwali ya basolo eza première fois na nga na assiste mais elo ekamwisi nga nde nayebisaka bino kaka nga na banokasaka na yo okuta bambabola ere moko bato bazotitila kuna pupupupupu bapupuli baye boye nzambe azoloba boye azongisi boye me namoni yango mpe mpo na nga namoni yango kitoko na ndenge nango kitoko propre me tomeka kosola mwa moke na papa wasambulu mbote papa wasambulu tokuti yo vraiment en pleine kilte po toloba mpona compréhension bandeko nyonso mais namoni yango mpe kilte moko modéré un peu kilt moko ndire mwa VIP eza na ndenge nayoka kobeba koko na biso mpe bazali na mwa VIP na non en tout cas mpona VIP nayebi te eza mpena VIP te VIP ezalaka bakiti ya confort te nga na kuti eza bien donc eloko kolongola eza te eza bien alors premièrement nano napesi nano matondo mingi na profite mpena kopesa matondo na bato oyo basungaki ngai mpona koya kotonga mwa ngare oyo soki totongaki ngare parce que eza place ya kofutela totonga na matériau durable eza te mais en tout cas nzambe akanisela bandeko nyonso oyo babimisaki ne fiske 1 euro mpona kosunga na somba ta tol nzambe akanisela bango j'espère que esalami mwa malamu bamona kilongo ata kosili te kilongo esili te naso omona bureau inachevé ekoka te banorme ya bureau eza te kilongo mpe esili te nanu mpe na bandi mpe nakutu misala te mpo kilongo nanu esili te ozomona tozokota tel que lelo meme na mateya na biso eza limité parce que emoni likambo ya caméra biso tozalaka mateya na biso ya plus ou moins awa ba 4 heures 5 heures 3 heures mais lelo lokola ezalaki mpe conclusion ya mateya oyo na utopesa basemaine mibale eleki nde yango na ebimi mpe boye mais malheureusement bato sikoyo baza na ebandeli te ya mateya basuki kaka na conclusion omoni malheureusement mais esala eloko te biso papa bakoko na biso bazalaki kosambela solo bazalaki kotia bakiti boye te ndenge tozalaki na kati kuna bavandi na bakiti te bakoko na biso bandi kovanda na se bozotala na mabele kokumamela mpo na nzambe mpungu moni bakoko na biso kati na mboka bango so baki religion moko mais siko awa soki omoni totie nsima bavanda na kiti parce que moto soki awuti losamba azosonga ta mosusu distance abanda atiki nkole siko soki azokenda patalo kobeba to elamba kobeba bato loka toya religion moko te ekokoma sujet moko ya kofinga ye pa kokobeta libako yango tosali na modele moko ke bato bakoki kobeba te na sens wana c'est ça mais mpona vieille eza mpe na vieille papa wasambulwa namoni outi koinstalle komité moko komité oyo oinstalle eza okopanza bango na baprovince bango mpe bakende kopanza sango ya nzambe mpungu tulendo ou bien bakoevre kaka na yo na esika oyo yozali bon wana bazali kaka bato bazwi bacharge ya mike ya organisation ya assemblée parce que bapesi nga mosala mais faut organisation ezala organisation nga nakokozala protocole te napeski exemple nakokozala modérateur te nakokozala mpe kengi na porte te donc oyo mobateli protecteur na porte te donc misala eza bongo mpona biso nyonso siko bato bapona moni siko kilongo ndenge nasalaka 2 ans mobimba tozokota kilongo te omona badi bazongi nsima donc oyo bazongi na oyo yo okuti oyo bakuti nde baza moke kaka mpona etumba ndenge eyelaki ngai bamingi bazonga nsima mpe lelo bamingi baza na bauniforme te sans uniforme oyo omoni lelo sans uniforme seke bayika lelo siko soko andimi bonzambe na biso nde akosomba siko uniforme apres ye na lolenge wana siko bauniforme wana commande mpe ya poto tolobela likambo yango ezosalema mpe bato mpe baoza baza libanda ezotinda bacommande na bango uniforme ezotongama ezolanda bango esika bantukana misalami te me bamisusu neti bamama pululu mama pululu na Suisse apesaka balozolo mbongo malizosasombela uniforme ya na ndako donc peut-être makobaka ye
jusque là. Mais papa, on a besoin de la commission de zone. Moi, il y a la vérité que nous avons. Pas si tu as cherché, est-ce que vous avez dit que la limite, pour la vérité? Non, la vérité qui libère, vérité sans abîme. Mensonge sans diable. Donc, il y a un ami. Moni mutapona moni mwasi oyo ya milion na libala apona mazano libala ata kutani zo salate atoza na momulu ya basi atozi maladi ya kokimote wako kimoka ka oyo azali molekinzela donc nanda zola kisabango fona ba vérité ko vérité yana nzambe ngai na salilité ya te nyose zo wuta na molimo fona pesa bango ndenge zo yela ko bakwa kumicha na vérité ko vérité ni mtoko bikisa biso sikosi toyokokuta na kati baflite ezali bakorale ezali bakorale ya bamama ezali bakorale ya bagene ezali bakorale ya baforme nyonso ezali eza ozwi kaka ndenge bakimbangiste basalaka bien originalité nango ebandaka nango deja non wuta seri ya mvulusi kimbango wuta seri ya mvulusi kimbango lisanga bayembi bandaki kozala biso obenga bango bakorale te me lisanga bayembi oyo bayembaka mpona kokumisa nzambe mpungu na lisanga ya bango basali ya 10, 15, 20 personnes ezalaka banda bakoko na biso ezalaka eke eloko asikanga na bakisi awa eza te baflite bakoko na biso bazalaki kobeta yango na ndenge ya banzete na ndenge ntiyo mona modele asala flite bazongo mpa na biso ozomona donc ezali bongo donc mpona kokumisa non c'est ça le problème yango wana omoni nayebisaka bato neti papa na anniversaire na ngai le 4 juillet nkona banda misala papa kanza seklanda ngai akote esilemi nze tukutondele tata wasambulwa momalongi momapila yayi tukutondele tata wasambulwa mumalongi mumapila yayi tata kakubieka doki bayeba kumisinga na lolenga mateya onga na teyaka ozo comprendre pongamu na zoteya yango papa wasambulwa totondi yo na mateya osa koteya po elobi nango batata po lelo eza conclusion mateya awo soko yoki déjà mateya papa wasambulwa 2 fois yo bongwani te soko obongwana te. C'est ça la salle quand tu sali 3 mois awa na bizaline maté yo ki abonga te na bengani oza nzambe pongote mais oui oza nzambe pongote po toujours mona na l'église mais surtout que mona bazwembela pasteur CP po bazwembela ye lokumu ngutu balongoli na bango epai ya nzambe bango pesa mingi lokumu epai ya pasteur to molakisi na bango oui benga sikoyo bakoki kopesa nga lokumu mingi te mpona naza esima pamba esclave nzambe kongo epai na libota na ye mais baza koyemba nde ndenge ya solo moni mvulusi kimbango ete énorme comme nous mais ntango mpe bazoluwe kimbango luwe kimbango mais kimbango aza génération na biso te kimbango nana teyi bango ta io te osa comprendre neleko ya mama kipamvita ntango kimbango ayaki kimbango nde ateyaki bakoko na biso babanana ateyaki bango kimbango na mosunga okumisa kimbango na tango ya wasambulwa bango bayoka sango ya maki palpita te ya mvulusi kimbango te c'est ça moni lelo pasi biso bakambi oyo toza konyokoma neleko na biso po mama ki palpita mvulusi kimbango papa wasambulwa toza banvoye kaka mpona Congo na Afrika ozo comprendre mais siko bato bani kopesa mutu lokumu mingi soki akufi nde bakomi koyembela ye même na neleko mvulusi kimbango azaka négligé neleko mama ki palpita ka négligé tango bakufi génération oyo toyokoyoka sango ne tobandi kokumisa ye mais bango na loba na lolenge nyonso mais soko olandi mpe loyembo baza kolakisa ke motindami batinda ngai bato batosama teya na ngai oyo euti na molimo mpo bato babika donc baza kotalisa référence mpo ngami nazoteya bango siko na place ono balinga batya kombo nani voilà papa wasambula avant dernière question na biso pour soulever mateya yo ozoteya oyebisaka biso chaque fois ke mateya yo ozoteya eza oyo osengaka mokili ya molimo epesi yango mpona koteya bato sikoyo question na biso na curiosité eyaki mokili ya molimo epesaka kaka mateya na français epesaka
ya lingala te pour mingi ezaka na français ozobongola. Oui, matondo mingi. Mama moko pe soit tumenga question na kati ya lisanga bolingo. Omoni lelo oyo mboka na biso tozali condamné. Omoni voluski mbangu tango ayelaka ngai. Apesa abaka na ngai atika ngai pardon. Tango ayaka deuxième fois. Na se point yo tika ngai nazala révérend pasteur. Ya le Bible yango de kangi ba africain na boloko. Yango na linga ko yeba Bible po bimisa batu na boloko ya Bible. Vous comprenez? Lelo oyo nazali condamné parce que eza na batu nde na sote bonaote ya komo africain. Monsieur Zali Dimanche, botinda ba voice na bino, botinda o nyonso bomoni si tout ba oyo bosali lokola ba remarque l'église. Hein? Na kilongo, to mesana e kilongo église to mesana. Donc et ça la biso bien, bobenga biso bokomela kokomate kutu pardon, to komi un système ya Dindi voice question na yo ya wana bakoyano na yo botika na malamu esika bozali. Agence 16, la vidéo, vas-y, notre dimension. Les Congolais, voici votre agence. Avec ingénieur Tonton Mwinga 16 mm. Papa, na Kevin, agence 16. J'étais à Mila, Bazako, Kadesa, Kokola, toujours imité mais jamais égal. 16 mm. 16 mm. 16 mm. 16 mm. Réalisation, clip vidéo, théâtre et cinéma, publicité, documentaire, magazine, reportage mariage, reportage